anone euh, di, euh, divorce ntre ye na ndeko na ye euh, joseph kabila eza nini me ye aannonse te arepete makambo oy ya consultatio ilfo oh, landa abandi nde koyebisa bino makambo ayoki bayebisi e bino moto bayebisi ete na bino bajournaliste boyo akendeki koloba te sue na bino ezalaki divorce ye ezala puiske Eh, fcc ezotikela présidet de la républike ntant asala mosala te oyo ye alobaki fcc moto ezogere mbongo baministre bazogere mbongo batye bango motema mabe contre bato ya cash aprmie lie ngai le présidet de la républie bazakaobeire ye te même na ministre ya finance donk eh, bamoni préside dearpubli kokola arien oobiso tonomaki yango ana sikoy alakisiki bino bonomenga te mpo nalobaka ke basimbisaka moto mwasi te akozongana zebi sikoyo bomoni atye mpe zebi na mwasi yango sikoyo mpe bóloba bo, ndenge bolingi bokosala mpe eloko te okomprendre bokosala <laughs> eloko te parcke mokonzi ilf buye ilf relatio na cash wana na fcc kufa Il faut que je fasse un peu de temps, il faut que je il faut que je fasse un Mais quand on annonce divorce entre les FCC et les Cash, d'office il fallait passer à la cohabitation. Parce que bangomoko na a une lettre, on a que la majorité la -qui, est bel et bien détenue par Cash et les FCC plutôt. Donc c'est normal que le Premier ministre ait FCC. Donc on annonce le divorce. bainie yahiabadissionee ya nopasgouvernemeeka tika hmm. sikoyo otuni politicien motuna narépondreyo clairementn elobi soki <sadent> moto azanaparti politique moko te ezwi majorité ifau banome informateur tangelangaparti politiqeoyo ezalaki na maoitépari poliiebaéuem s Hein? Parti politique, il y a 250 ou 300 députés. Ça a été sans guissa et Or, les gens qui ont fraction, il ne fallait pas nomme un formateur. Je vous rappelle sa précision. Le nom de formateur, c'est formateur dans le cas où il y a ordonnance et président de la République, qui est a premier ministre et gouvernement, et ça a une allusion dans le document. un document qui a. Il y a des accords. Il y a des accords. Les ordonnances sont réalisées. Or, le pays ne peut pas être géré par un eh, accord. Donc le président a déjà Constitution. Bon, ba, violer la Constitution, surtout Constitution. C'est surtout groupe. Mais si vous... E le e na, na er, soutou, président a dit que il n'y a pas d'accord a pas d'accord na l'État. Il n'y a pas d'accord avec l'État. Il y surtout... président, il faut nommer et formater... baoposobabaéclrire di bato pso ozw eloko tono mpo nga nalobapesaaonaz eloko nini ma nazkoyebisa yon sikoyo ler bango bamemi préside na éshec na gestio ya mabe ya mboka motema mabe namonananga baministe a mitema mabe ande kaka ministe mao yad na ministre molendo ya, ya, Affair, ya affaire fosière na mpe ministre oyo so ya intérier oyo baministre oyo so ya bisi wana mm -hmm. nde bango nde baza mitema poleloko moneni na likambo aresoudre mei baministre y fcc meme kindokiezalaka bongo mm -hmm. Mi, te mitema mabe contre la populatio contre leprésident deaapublic bayokani te bino pɛpɛ ebobi sh, esila lokola esili ordonance oyo enomaki ilukamba mm -hmm. ordonance wana lokola eviolaki constitutio sikoyo tozongi na prestine eta lokola bango mibale bakabwani siordonance wana mpe moto mpe azalaki na majorité majorité ekobascile netspas yango wana ifo eformater lar bazonome eformater ye papa wana ilu azala esusu te ye mosala na ye ese esili baministre ba ya lolendo barogan ya fcc Moussa n'a pas et Sicile. Donc, il y a des gens qui ont a Président Mokia. Voilà. Quand on a au sein du gouvernement, le ministre Tundaya Kassende a posé des moko contre ou sans informer le président de la République. Le président de la République a déconnecté. qui est. tilelo azali gens qui ont été Comment se fait-il que le ministre de la République se mis si cela est vrai? Pourquoi? azoagir te entane plemoma la... tas atandi ela meitena abengani bango nyonso Et... tu olamuka na ntongo mwasi mais... akanisi oke okay, mosala mm. okoya na mbongoolamukana ntɔngɔ od yo mosala eza te yango esali bangobato sovi... ya lolendo wana tika bango bakende ndenge bakei na bamili oyo bango bazwi bákende kolya me baministre ba, pe ya baguvmene eleki msusu bakumi oteka bandako na mituka

yo ozwi sikoyo ya moibuya moibi ekendeke lokolamidonya plus rien nnaprix de initre oyo bazko expédie m bafaire courante iss bazobalaye bango baministèreyca mapeka sikoy ezkoma ya bato mosusueooma ya bato mosusuokotala pe oy bango badossie mototaarlameosir na oyebisiiirwnaoteeoeaee o eee aniyndengeprésidedepulioaloy Mais Suez atteint l'échec c'est parce que Azana bandeko lingaete comment voulez-vous Azana bandeko na lopango mais balingyote mais yomo to luka kambongo est-ce que c'est normal? président Gabriel Mokia na 2023 d'ici là je crois congrès il y a il y a, a M Deco et ko Luka osala candidat président de la République mais action aux opposés les lois bon on dit que eh, bozoko bongisa mbetu pona IDPS me biso nabiso na idpesi tozalaka ka bo ata toswani toza ka motu moko banaidpes moi nde balingaanga olanda elobi nazando nde bayembi banzembo ya mafe toza moto moko totye na liboso na biso mokonzi ya mboka oyo aza sikolo wana tokómi naya 2023 te toza nanu tozotepatepa kabo tika tomibongisa wana eza bamakambo moko biso na biso to ture solucio toyebi ndenge nini tokosala banamdko bálekaka na bachɛine ba báyebana ba mpo mbala oyo nakozwa badepité ebele mpo bato ya fcc babɛtaki nga kale balingi mbongo na nga ebima te

Euh, siège et assemblée nationale, il y a parlement, a violenté. Tant que hommes scène, il y a des députés entre eux, qui se battent cassé même euh, bah, bah, bien l'État, sous la bénédiction, on peut le dire, entre autres, ou peut-être il y, y a président de la République qui n'agit pas en conséquence. Qu'est-ce que le président de la République a à 'tat basola balonga bakaachache balonga na baunité déà deges esalamaki estce e wana ezasi makambo yaye nde moto aza mokonzi ya assemblée nationale meis ntango azolaisse shoix te ntango alobi ke soit informateur aidentifie majorité asika soit badisudre assemblée nationale donc azotikela bato shoix te malgré que si fcc amaintenir toujours majorité na ye donc adisudreasemblée natioale l'assemblée nationale a été faite mpo na kozala kaka na coulere ya président de la républiqebongo sikoyo yo okozere mboka ozala na majorité na assemblée te obe na parleme te badossempbbeainsecondeiiadminstraioadsinakongo toyebiapeeoaiw toyebi cohabitaion te c'etàdire ue fcxfcc baoendeovndana batika mpe baninga mpe bágere bango bamisombi bavio bas bandao baza na bamiliad abakkolemba te yango basala ban baye na minduki awa babandaki soki perp balong perp bakomi elooa balonadl bakomi baombobaobaombo ti bayikokoma ama pprd baykoomap mpo balingi bape sikoyo baki kokoma ffccc bakoi mpe baa oranda ya bango te d f4 foi kaka bango wana decameleon uichageqe de couleur à chaque circonstance na babiloko tu basalina bazwi bamilliarde mai kongo eza kala na bidget ya 5 6 milliad ya lokuta tika bakende papa bino mpe bajournaliste bokoma na salare ya bien

nabimi namilukeli motuka nakómi na mituka nazotambola nasali makambo ya biere nazongi su priso soki nabimika ndenga tii baluki báfe ba descendre nga tii na nse rien sikoyo nabimi priso sikoyo na miltiplie intelligence mayele naza nango soki togere nango mboka omona biloko ebelbandekalana ba, ba, ba bato koa bamoki a bazalaki wape me booyo tika bakundaa oya bango ekita ekundama mpo bayebi eloko moko te seso de raninier otrelekongol pskio langeve de randai eugandai tusa pour la estion du payaopouloma siko bino moobaamboaoza namoonzi yamboa mwana mboa tika lakisa nzela tolanda ye mme badéputé obaotya mobulu balanda félixobalandfixo baaeperdi notre t pourrien aboaouosaler ya député ezam00d moto asuka akozwa 100 d so boza ba 1000 10, bato asuka bakatonier kosolo bakozala na 1000d p m mei awa bango me, ba, ba mm. e mm. me, e na baza na mbongo ebele me bakatoniyer naba mosusu baza kana ba 4000f 40d z yango sikoyo tika done echange ms le journaliste tika done echange na mboka na biso bandeko na yo bazomona mpasi moto azofutela ndako 100 d mei bozofuta ye 60d oimaginer lereste tala bakomine mm. loko toza lingwala mm. kisasa barumbu eloko te papa mm. soki penza mbula ebeti nasambea nzambe ebetisakamwa mbula ya muke nga linga mwa mbula ya muke mm. ozwi pongi ya bie soki mbula monene nafungoli miso nakomi kokanisa bandeko nanga na Nakumuka, la ki, la kati ya vile ya kisasa bakokufa bako sikoyo tika sikoyo mokonzi ya mboko oyo a sinergie na bino moto boyelaki ye bamakambo ba mm.

gombe oyo ya ntango na biso na o ya lelo oyo je préfère gome parcee que... oyo ngai nazolala na molili oyo mosusu nalali pongi naaunisoomolili nabanieaaodeyaoanabiso eaemprdendenge nazbiovéritéeriieananga nagome aeaa te bongobato ambinza maw to merci président président ntango totali euh, na discours ya président de la république annonan tango alobeli nanu oyo nyonso ayokaki mpo apesa conte rndi alobeli dissolution ce qive dissolution mpe ezofaire recours na organisation ya baélection dans les 3 mois kisuivre mais baanimatere ya senie pe baza kaka owi oh, oui. mm. baanimatere ya senie baza kaka ba, wana na kati ya ba, euh, ba résolution elobami et ete ava comment dire, avant de choisir la CENI, il faut une réforme électorale. Dans la réforme, vous avez trouvé l'une de vos propositions, une fois que la CENI est dans le ministère intérieur, le président de Ne voyez-vous pas un danger au président de la République à s'occurrir dans le dossier Ceux qui président de la République a répété parole il y mukia, yeba que Azada le bon. Parce que c'est êtes à cause de ça. Vous nga nakosaka te namesani kokosa te Je jene trompe pa omoni na vive na kinshasa okoluka bakamarade okoluka bato ebele bayebiso makambo moki akosa nga akosaa te aelamasanga e namela cigarete d naza normal akaa so, nsi mpoaaaiamboymabe mo oamelaaonmabeeidepbbaeio so, seni wanaekozala esusu te tokozwaka solution nasi nayebisaki yango wae Maka bomo groupe ya batobay ba mi fabriquer ba député ba mi fabriquer ba tout Josué ba lekisi motomotsu sur la place na yo. Obi ba batale justice écrivain social. Dieu qui nous a créé c'était Dieu juste. Quand tu trompes les gens, Dieu peut toujours te faire sortir dans la lumière de vos erreurs. Et c'est pourquoi vous voyez il y a beaucoup de gens maintenant qui souffrent parce qu'ils n'ont pas été, ils n'avaient pas été honnêtes, corrects dans leur vie. Vous savez, je peux voir comme aujourd'hui, regardez les ministères des finances. Les ministres des finances, ils payent que ses frères de PPRD, AMP, Mais ils refusent de payer les gens de Félix. Or que nous ne sommes pas les gens de Félix comme tel, nous sommes des Congolais. Si bas de l'idéologie, on est séparés, vous, vous êtes à gauche, l'autre à est à droite, mais nous appartenons tous à une même famille. Mais voici ce qu'ils font. Mais voici maintenant les troubles qui arrivent. C'est Dieu lui-même qui peut. Vous savez, vous quittez ici pour aller en Bazangung. Dieu sait qu'arriver là-bas, tu vas avoir tête de mort, tu vas mourir. Mais Dieu ne veut pas de ta mort. Tu peux connaître un accident à coup de route, tu ne mères pas. On amène la voiture au garage et le voyage est raté. Tu as loupé. Il y a beaucoup de gens aussi. Il est à route à vitesse avec la voiture ou le taxi pour prendre un avion. Et Tu vois directement il a raté. Mm -hmm. L'avion est parti. Et tu apprends que cet avion a fait crash quelque part. Il va tenir sa tête. Dieu lui-même, rien ne peut arriver si Dieu lui-même n'est pas au terre, s'il si n'a pas autorisé. Il y a malheureusement, même quand je suis allé à Dieu a autorisé parce que y a des gens qui ba na Israël diskuoya président ereponde vaiment na besyalakisi bino na diskur amemi bino a makambo tu olobi na yanga makambo naakomaki mpe namoni yango na diskur naye akomi makambo nyonso t bolobaki akomi mm. sik nd abandi korepondre bolobaye eoaaye isya décntralisaio ompos de tous les rnds possble oyo baza na iniboua ea byeayebi awae iber akonde oyo oh, ministre na biso ya cash ilfo azwa bajɛne bajene garçon bajene fille nyonso awa azwa ata 200000 tokobanda kolokota bango na baprovɛnse nyonso tokina otya bango na minemboi bákosuli ba bango muna...